Allô, allô. Bah, tata, maman, avant de qu'on appelle si bâton de son bote au Bakolanda. Là, il fait les longues aïe comme on a clairé sa collabie banata. La direct, il y a les longues aïe comme on a dans mon coussin. Parce que, tozo landa ka, ma kamounio se zo le kan internet. Tozo landa. Awa, maintenant, to komi na période où to le baki que. To komi na tango ya face à face. Mota ko kima moninga zalite. To komi ko mona nini, to komi ko sosola nini, to komi ko sosola ba face à face komi ko salam. Mais vidéo a lelo o na zo salo e. Ezali po na koloba, o pesa merci na Norba de Paris. Parce que na komi ko sosola que ezali na bato oyo Eko yebana. Banani bakota ki na tango ya Afrique équatoriale française. Banani bazali na bawuta na Afrique occidentale française. Ba vanda wana me ba racine na bango eza na Afrique de l'Ouest. Ezali pena bato ya Congo oyo. Ba vanda kan Afrique de l'Ouest. Oyo ba racine na bango ezali na kati ya Congo. Et maintenant, ekomi komonisama. Malembe, malembe, komonisama. Et bato ba manako soso la, ba racine na bango ezali wapi. Parce que faute ezali pe ya bango te faute ezali ya banani ya ba français. Ezali sangisa sangisa o ba français ba yaka kanango. Et maintenant merci o yo nazo pesa na Norba de Paris ezali pa na riposte o ya zomsi. Parce que na kanisi Norba de Paris est singulier ce pays-là. La canicie est singulière ce pays-là. Oyo, Alain Mabankou a commis comme moi que bateau Oyo, ba bébé Sambo Kawana, ezali ba sapeur. Ezali message pour la Koloba que étoile na bilo motego brille plus que étoile ya bateau nyos. Wana message na sima ya makambo o ya lema banko a yeli wana a yeli etoile ya ba pas, ya ba sapeur a lema banko a yeli etoile ya ba pas, ya ba sapeur etoile na bino na roko kanen ko expliquer likambo yote parce que bato nyonso oyo ba landi makambo oyo ma banco a lobby mais la carte ya makambo oyo ma banco ale ma banco a lobby mais boke na kotala ba symbole ya sali na kati kuna ni oyo Norba de Paris a moni ezali kaka makambo oyo moto azo lobate ezali na ba mimique ezali na ba geste na ye ba mimique oyo ale ma banco a sali il faut bota la vidéo oyo ale ma banco tango azo loba ba mimique na ba geste nini ya zo sala ni kote wana siko ya alema banko akwa ibwanga ya ba sapeur e bino ba sapeur boko kamatali loba oyo alema banko a lobi bo kamatango bo balolango pona kumona ke oui ya zo landelande etoile na bino mutezo brille. Alain Mabankou azo landela étoile nabino. Nabino ba sapeur. Parce que étoile nabino motezo brille. Nabandeli lisusu. Tango Alain Mabankou azo luba. Bino boko yo kakaka te makambo. O oh, ya zo bimsa monoko. Il faut bino ombo na. Ba jes o oh, ya zo sala. Il faut bimbo na. La mimique na ye. Et wana maintenant la kisi ko ale ma banku obimi na polelo obimi na poisa o okoyi bwanga babinga kango na lingala okoyi bwanga na kikongo yiringombo okoyi bwanga obimi na polelo obimi na poisa yo ale ma banku ozo lande l'étoile ya banani ezali jalousie na kati kuna ezali na perversion na kati kuna
ezali na nini kozanga koyeba perte ya identité o ya lema banku emonisami alema banku azali na kata perte ya identité moto ali boso o ya azali sapeur na kati ya Congo ezali na sasungeso sasungeso azali général non bomona kayi na batoni ba généraux sasungeso azali général bomona kayi na batoni ba généraux sarani asaka ki sap mais ceux qui battent bakomi ko confondre ceux qui allaient ma banque battoté ceux qui allaient ma banque a komi ko confondre bato bazo bem samboka bato ba memi mboka na nzela mabe et a komi sikoyo ko landela siko ba sapeur et liko le bako étoile ya ba sapeur yango mote ozo briller na kati ya Congo ko leka étoile ya bato nyonso na kati ya Congo toyokani. Est-ce que na yokani? Ezali message na kati wana. C'est-à-dire soki alema banku. Akomi kotika komona ke bato ba bombi si bato. Bato ba sali ba guerre bazali na kati ba diaspora bazo tamula kati ba diaspora na bango pe basala ka ba video balobi ke biso to boma bato. Soki bakomi kotika bango oyo bato ba boma bato. O bazala kati ba diaspora bakomo landela sikoyo ba sapeur ezali message o ezo lakisa ke étoile ya ba sapeur motezo briller ko leka étoile ya bato nyonso na kati ya Congo parce que sapeur ya liboso ezali sasungeso. Sapeur ya ba sapeur ya liboso ezali bato ya PCT bino mona ka bilamba bango bala tarate soki bato bakomi soki alema banko akomi kobosa na ke soki ba milliard oyo bazo lobaka ke ba milliard na ba milliard ebungane na kati ya Congo bazo luka kango na ba na ba ba na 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 bato ya bato basala ka politique au lieu qu'à attaquer la liko yeba que même bango oye belé belé o ba bembi oye ke na l'étranger wana ezali wapi non ba tiki nani mbongo o ezali o batwa yiba yiba yibi ba mbongo ba pétrole ba yibi ba mbongo ya Congo nyonso tout ba komi maintenant qu'à attaquer ba sapeur elinko lo ba que étoile oyo ya ba sapeur motezana likolo. Oh, message, si vous avez un sapeur. Il faut maintenant un sapeur, parce que Bango Bazali bateau à Kilikilité. Il faut un sapeur, parce que non, bas de Paris, n'est pas un sapeur, parce que Nani Yozali. Et na yebi que yebi que Nani Yozali, oyebi. Donc, allez ma banque, abimina polele, abimina poissa. Tango batu bakenda ko duka misala. Soki yo sali CV ou komi CV na yo, ba formulaire parfois zala kawana, ba lobi komana ni CV na yo, komi CV sili. Na suka puna batiaka nini, ba lobi obi na yo zali nini. Eloko yo linga ko sala ka zala kanini, obi, ba benga kango obi na yo zali nini. Sapeur a koukouma ke obi nange zali sapologie. Nazali sapologue. Et tango sapeur a koukouma ke nga nazali sapologue. Koto ya ke ko luka mosala bako luka ke mebiso to yebi mouanate. Et sapeur maintenant bana ko explique. Bate pa ya ko luka mosala. Sapologie zali ni. Sko zala sapologue zali ni. Sap zali ni. Et déjà eloko wana ya ko luka ke nga nazali sapeur wana. Déjà, il y a un peu de temps. Pourquoi? Parce que, il y a quand même un peu de temps. Et il y a un moment où il y a un sap, sapologie, il y a un bateau qui est en train de se faire. Et dans le cas de la bongo, il y a un bateau qui est en train de se faire. Il y a un intellectuel,
ezali kozana ba diplôme te kozala intellectuel ezali mbote azana sagesse et sagesse ba durango na l'école te et ba durango pe na ba diplôme te sagesse ezala kati ya makila na kati ya ADN na yo sagesse na yo ezali kuna na kati ya motema na yo sagesse na yo ezali wana ezali te parce que yo ke na l'école parce que di ba diplôme parce que ba diplôme ba soma ngona osoko. Ma diplôme est à cop. Mais sagesse, sagesse, cause à la intellectuelle, cause à la sage, est à cop. Donc, bato, oyo, ba mythique, bango, bazaba intellectuel, et si ko, bango, bako, bako, bimana polé, le bako, bako, bimana poisson. Parce que bazali, ba intellectuel, te. Bakomi ko landela sikoyo étoile ya banani étoile oyo ya basapeur. Parce que bakomi ko landela nini bakomi ko landela sikoyo étoile oyo ya banani ya basapeur. Parce que étoile ya basapeur ezo briller. Donc, ba sapeur, les alliés, bato oyo, ba yebi résilience, les alliés. Ba sapeur. Ba sapeur, les alliés, bato oyo, ba zaba créateur. Mais comme, au koki ko, ko zoambon, on bingi d'angote, on ba ke la oussa, ne misala, mais na sima wana, on ba koti ati, obi na bango, les alliés, sap. Maintenant, na obi na yo, maintenant, yo, au komisiko, mouta ko gérer la jeunesse. Pona ko loba ke pona bato bazo loba ke bongo bino sap na bino ne pesi bino e pesi batoni bongo elika ko pesa batoni tata na yo na mama na yo ba boti yo ezali sapeur mota azala ki wana pona ko loba la tata na yo na mama na yo ke bota mwana yo zo bota wana bongo siko mo kumba siko ya ba famille nyonso tuna kati ya Congo e ba ko pesa ngo siko na ba pasteur na ba sapeur. Mokumba ya Congo. Bato ba boti boti ba bana na bango na kati wa ndako na bango. Maintenant ensemble ya bana wana nyonso tout ba boti wana ba mo benga bango la jeunesse. Maintenant etali sapeur na nini? Sapeur mota tina ki tata wana na mama wana ba bota bana wana. Bongo lelo bato ba telema pona ko loba ke bino baza boza ba sapeur et loro nini bino bo pesaka. Et loro nini ba sapeur ba ngo pesa na banani. Parce que tango bango ba sala sapologie na bango kuna ba benga kanani bino ke boya ka ko kolaxa biso ndenge nini biso to ko combiner ba couleur na biso mais non sa peur ya liboso ezali sasunge so oya tiki atiki ba galon na ye akoma siko na banini na ba costume et maintenant siko yo boye ale ma banku obeti mabe. Ndengo beti mabe wana yomoko kwe ibwanga. Ndengo yirigo bo wana sikoyo, lumière maintenant sikoyo, yaba sapeur izalaki donc bino motoboko kangango, depuis kala. Oui. Awa sikoyo mwani sami. Maintenant sikoyo lokonga na kolobana norba de Paris. Norba de Paris. Makambo nyonso tu oyo lobi wana, bako longo langote, bako baksapete, o lobi deja bien. Mais ils ont leur moko yobosan. Oyebi ezana document moko babenga kango opération mwebar. Kamata kaka document wana ya opération mwebar wana o laksango sikona lema banku. Document o bakomi opération mwebar ezali wana na kati ya internet. Kamata document wana opesango sikoyo na alema banku. E yako yeba sikoyo dege nini ba kanga bato na kati ya Congo y compris ba sapeur mais étoile ya ba sapeur ezo briller toujours malgré ba kanga officiellement ba kanga ba bloka ba bloka étoile ya ba sapeur na kati ya document na bokotanga mwezali donc bozana ba preuve. Donc ale ma banku yirikombo ya polele ya poisson.
ayebi obi ezali nini te. Yo koko loba na moto azo sala obi na ye, ke yo ozo pesa nina na société, mais ezali obi na ye. Ye moto akomaka ba livre sikoyo, ya pesa nini na société. Ye moto azali professionnel ya kokomba livre, mais bino bozala professionnel ya kokomba ba livre te, bino bozala osala obi na bino. Bomoni awa siko toko yeba banani ba racine na bango etikala na Afrique de l'Ouest e ba vana kana kati ya Congo e banani oyo ba racine na bango ezana kati ya Congo ba vana ka siko na Afrique de l'Ouest e ko yeba na e bato ba boma ba boma ba boma ba boma bato bazana kati ya ba diaspora awa batambola. Donc, bateau, ce qui bateau, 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 Toyokani? Est-ce que Toyokani? Tango ba koko ba nkaka ba wuti ba sali ba guerre ba français ba kosi kosi bango bango ba sali ba guerre tango bango ba yi ba koti na kati ya résilience angono ma bimisa la sap. Donc sapologie, et c'est format, et ça l'étoile n'ango ya sapologie, ya sapologie, étoile ya sapologie, et ça l'étoile. Donc, et ça l'étoile n'yon sauté, moto, ako yeba n'enge, nomba de Paris à l'obinin. Abi, est-ce que bino ozana code, yo ozali na code yo, ale ma bankou, ya sapologie, yo ozana code n'ango, azana code n'ango te. Étoile ya sapologie, et ça l'étoile. Parce que tango ban kaka, ba koko, ba kosi bango ba wuti ba guerre il fallait bango ba kota na kati eloko ba bengi résilience ba bimisa maintenant sapologie wana et soko monite lelo sapologie sa rani soki ba problème ezali soki yo koti na kati na kati énergie ya sapo wana o bimisi o koti na kati énergie na kati force oyo ba benga ngo résilience o telemi lisusu du makasi. Et moto loko la norme de Paris. Oyo. Asa la kana ma bele. Boko sa la na yete. Mosala la norme de Paris. Asa la kana ma bele. Boko sa la na yete. Chaque tango asa la kana ma bele. Asa la contact na ma bele. Boye be ligo lo banin. Moto o chaque tango contact na ye zakana ma belé. Bitumba boni norba de Paris sa bundi na kati ya France wana. Fay monama BKM Benta Bilal Edim Kayi Bernard Pongi BKM Benza Bilal, moto ya bimisa ke lungina yete, norba de Paris ya bimisa ke lungina yete. Edim Kayi, ba bimisa ke lungina yete. Fay Mondama, oya liya parena ye, ba bimisa ke lungina yete. Oya koya buanga, ya parena ye. Norba de Paris, mota bimisa be lemon wana nyonso, tout na polele na poisson. Awa siko yo, et comme il y a une nana qui a été appelée la poisson, ils allaient aller à Bangkou. Abimi la poule, abimi la poisson. Et souka toko yeba que ba racine na bango eza penza na kata Congo, loko la bana bangunza. Parce que soki ba racine na bino eza na kata Congo, il faut que za bana bangunza. Parce que Congo, il y a le banin, Congo. Et pas ya bango. Yango Congo. Congo.
Kosi, Nango, la panthère. Lion, la panthère. Congo. Il faut que ça code. Donc, bino au sarana nord de parité, oyo chaque tango qui nous simar mabili. Oya yebi bancetre na ye. Oya zali mwana bangunza. Oya zali mwana ki ya kimbangu. Bino bo sarana yete. Ba racine bino za wapi? Kesi ya zana place one. Et maintenant si go makambo bino moko bo lobby et pesi maintenant ba sapeur lumière. Ba sapeur nyoso tout bo sepela na makambo oyo. Allez ma banque à lobby, lumière na bino yon sotu e zongi pa na bino. Parce que zana sima wane zana message. Lumière na bino yon sotu e zongi pa na bino. Et ba lumière na bino wakangaki ango wapi, na kati opération mwe bara. Donc boko kenda yisus à gauche, boko kenda yisus à droite te. Bino boko kamatara a lettre wana, oyo, e zana internet ou bakoma, opération mwe bara. Parce que nini, batiki bato basala opération mwebara, batiki bato basala ba guerre, bakumo landela bino parce que bazo landela toile na bino. Merci.